Mbote mingi lisusu esika bozwami bana ya Congo. Oyo ezali deuxième partie ya enregistrement toyei kosala. Tolingi tosola na makambo etali pasi oyo toali komona na Congo. Pasi yango mingi bandeko na ngai toali responsable na yango. Ba oyo baali kobeta maboko liboso na ba politicien ezali biso. Ba oyo baali kobunda pona ba politicien lokola basi ya ndumba ezali biso. Ba oyo baali kokanga miso tango ba politicien baali koyiba bambongo. Na bamboka neti Congo wuta na famille ya babola olingi kokoma na mbongo na lombango nyonso tu ya okota na politiki. Nde bakomona yo na poso échanger, nde bakomona yo olongo na makolo okomi na mituka ya ndenge na ndenge. Yo moto oali kosala politiki, ozali mosali na leta, ozala na mituka 6-7 elandaka yo. Na suite soko obangaka baterroriste toyebi te, eloko nini yo osala na mokili toyebi te, kasi ezali ndenge ya mboka na biso. Koma na politique te obanda kotonga ba immeuble en quelques mois, batuna yo esika ozwi mbongo, batuna yo te po ete yo ali na badroit nyonso. Pasi toali komona bandeko na nga ezowuta epai na biso moko. Nalobi boye, soki tokomi nanu na esika oyo toali kose respecte biso moko te, ndenge nalobeli na enregistrement liboso oyo Maslow alobi te, il faut tokoma na niveau oyo toali kose respecte biso moko. Wana ezali étape ya suka liboso ya self-actualization, ya estime. Soki tokomi na esika oyo tozomona valeur na biso ya bomoto te, oyo tozondima bamboka nyonso tu esakaka na biso. Soki tozo reconnaître valeur ya mboka oyo Nzambe apesi biso te na biloko nango nyonso, alors ezali foti na biso. Bato ebele batika kondimela Nzambe, babi babondeli banda tongo tina pokwa bali komona changement te na bomoi na bango. Kasi na mboka esika biloko yali ebele boye, soki toloba bongo na Nzambe apesi biso nyonso eyali foti na biso. Nga na ali chrétien na te ya liloba ya Nzambe. Nazalaki na pasteur moko awa ya Nigeria azoyebisa ngai te nayebisa bato bakende mosala te po baya na eglise. Na boya nalobi eza na sens moko te. Okopekisa mutu akende osala mosala aya na eglise po alia nini? Na eglise okopesa ye nini? Yo mutu oali kokamba na eglise, oali kokamata mbongo nyonso to ya mabonza kolia yo moko. Kasi olingi bato bayaka na eglise kosala banda tongo tina pokwa, bango Nzambe kosalela bango ya yo nde yo olia. Kaka bongo te, nayebi te soki eza esengo ya komona bato ebele osala baprogramme banda lundi ti dimanche bato bayaka na eglise bakokende mosala ntango nini? Mosala elaisi osala na leta te, mosala elaisi osalela moto te, mosala elakisi kotransforme ntango na yo en unité de production. Ntango na yo ebota, okosala mwa bilanga, okokende kokata nzete, okokende kosala mwa eloko okoki koteka, oyo ekoki kobimisela mbongo, oyo ekoki kozala utile. Yango wana mosala, yango wana nde epesaka bonsomi, yango wana nde epesaka respect na moto. Bana mboka to ali distrait makasi oyo ekomi ntango tolamuka. Na biso bato to ali kokamba ba eglise, na biso bato to ali koya na kati, na biso bato to ali kokende kovote, na biso bato tovandi na kati na baparti politique, na biso bato to ali kokamba baparti politique, na biso bato tozwi pouvoir oyo ekomi ntango
toyeba kofola biso. Nakosa bino te. Soki to continue boye na bambula ezoya biso nyonso to disparaître. Soki toyeba kokangana loboko na loboko te. Soki toyeba kosala po ete mboka na biso ezala makasi, tokoperdre mboka. Non seulement tokoperdre mboka, mais na biso tokodisparaître. Ntango nazoloba boye bato bazomona ndeti naoloba buzoba. Kasi tala na Amérique latine, na bamboka neti Brésil, ezalaki domine na batu mwindu. Batu mwindu bayaki na baosala esclavage. Bakenda wapi? Ebele baboma bango, ebele babunga na métissage, parce que ezalaki politique ya mundele. Tant moni makambo échangé par rapport à esclavage, abi bato baleki ebele soki batomboki baoboma biso to banda ko réduire bango. C'est possible. Soki to continue ozala faible, motakoye koya pe alongoli biso nyonso tuna mabele. Leo nayi kotanga moninga moko alobi respect ezali signe ya faiblesse. Bien sûr que oui, pour la plupart du temps. Il y a solo fo la isaba la base à la respect, surtout envers Mikolo. Kasi to mesani tellement ko sala ba courbette, ko fukamaka depuis 500 ans, ko soka ba fimbo que to koma batu oyo bazali faible. Respect au balagisa e biso eza exagéré. Eza faute na biso bandeko na ngai nde toali komona pasi. Dekolo ya respect talaka ndenge ozobokola bana na yo moko na kati na ndako na yo. Mwana soka alingi oloba we kanga, alingi kanga te, akoli ndenge wana banda bomwana. Ndenge pa kozala ti esika azokende na mosala ata aza na raison. Soki moto mosusu asalaki eloko mabe, mokonzi aloba kanga, il faut akanga ndimaka ya faute. Soki baobenga na ye babenga na ye. Tokolisi bana na ndenge wana. Ata esika azomona injustice, politicien ayibi mbongo akomenase alobi kanga, ye pa akangi. Po ete tokolisi bana na biso ndenge wana. Respect elakisi tete oyeba kosexprime te. Respect elakisi tete oyeba koloba te ai awa babeti ngai na waki pasi. Na Congo non seulement tozondima babeta biso, tolingi toganga tolela, totiki yesu batika bayebisa biso te omeka ofongola monoko te kanga. Donc babeti yo ndima koganga te moto mosusu ayoka te. Tio kokufa kaka na kati na potopoto na kati ya buzoba. Te Congolais nazotinda o te okoma kose révolter contre bakonzi te. Mais nazotinda yo o se révolter contre esprit oyo ezali kolalisa yo moko. Moto aya kobundela yo aza te. Nga na kotika bana na ngai na poto te, naya te na Kinshasa, naya ndima kokufa mpona kobundela yo te. Soki olingi omona clair, yo moko ebongi otelema. Okoma o babengi un peuple exigeant. Oyeba kosenga droit na yo. Oyeba koloba esika makambo yali mabe. Pe osala pression. Ba autorité, ceux qui en face na bango bali na résistance te, ba continue kosala ndenge bali kokanisa. Ba million bali koyoka. Tosakanaka misalo ba osala na Congo ba oyebisa ezali autant de millions. Mais ezali eza makambo eza na sens ata moke te. Awa na poto soki ozotonga par exemple building, eloko ezali le plus cher ezali bato, parce que niveau ya vie ezali un peu élevé, ofuta bato na prix élevé. Matériaux ezala cher mingi te, logistique ezala cher mingi te. Mais pas ina biso. Si on retourne lelo, 1 kilomètre ya balabala eza combien?
$1 million. Sur base de quoi va calculer? Est-ce que Babalaba a c'est ça dans l'argent? Comment bitume aux Ozwango na Congo? Ce n'est pas importé. Mabanga, et encore, batia akutu mabanga penate, na banzelo basala, yango kufa papa. Normalement, pour timola, na la salle motu na salle construction, pour ça la babala, il faut timola. Faut tia ba niveau ya mabanga, ya ndenge na ndenge, ya mike, ya minene, etc. Et il faut lekisa roller. O ezali moi danki mo ezala net na pene mo bo ezanete tono. Et tia kilo, il faut nyata ba niveau nyo surtout yozo sala na avant oya ko sala o to benga asphalte, o to benga goudron. Et puis goudron là be batia ka moi deux niveaux. Et ça o tia goudron à leboso na mabango eza moi minene et puis oya o tia couche supérieure na sima. Baba bele bele ba osa na Congo là, ba osa la on a ba norme de. Mais sur les bateaux de 1 km à Babala, et ça combien? 1 million. Ce n'est pas comme ça. Il faut tout comme la méthode penamayele. Il faut population à fond la mise. Yangwa na waye bisabino boye bandeko na ngai. Raison pour laquelle ba konje belé ba yaka ba liko baby éducation. Ezali poete soko ozali zoba boli bisanga na terme oyo po yangwana nde ali ya solo. Soko ozali zoba oyeba esika kotanga te, oyeba ba droit na yo te, oyeba esika o réclamer ba droit na yo te. Yangwana nyonso to ba osala yo yo kolobaka nzambe kaka te, volonté nzambe ali yo nyokama te. Soki ezalaki po yo nyokama alingaka pesa yo ebele ya biloko ya pesa yo te congolais. Il faut tout faire la mise. Na boye nazo loba bato ba parti politique mosale boye mosala yango. Na ba base na bino bozala na bato oyo bakoye kolisa bato ba droit na bango. Bakoye kolisa bato civisme kolinga mboka. Bakoye kolisa bato importance ya ko voter. Bakoye kolisa bato importance ya ko dénoncer. Natali na bamboka na kanisi nete Singapour, l'État a salaka na bato. C'est-à-dire quoi? Ba téléphone onyo soto komi na ngwe bele. Bamboka ane zani la ba loi. Par exemple, soko za na restaurant, au lambi loso tie, il faut tia loso ana, est-ce que zali ya mboka, au lambi onene, etc. Et ça moi bilo yo foko. Alors mouton leka na caméra na e na kati ya distraction na discrétion a filmer ce qui yo au respecter ba norme te a même on a municipalité oya et pesi yo amende et pesi commission tokoloba me mboka ekoma na ambiance mabe mais oui po ete toyeba kotambola malamu. Il faut bato nyonso tu bayeba ke o aza pembeni na nga zotala ngai mibeko ya leta ezali soki nasali boye nakoki kozwa kokoso. Il faut tobanga leta mutu nyonso tu ebongi asalela leta. Donc bandeko na ngai tokoma un peuple exigeant, peuple o ayebi kotelema ba droit na ye. Na mboka moko na Europe de l'Est, na mona ye politicien apesa ba promesse ebele liboso ba nommé parlementaire. Aye na élection ya sika kopesa lisusu ba promesse ba memie esika ba prometaki pont. Azotambola kanisi na bokonzi bazotambola boye. Ezalaki kuti na Asie na kanisi bamemi esika prometaki pont mutu moko akanye na kinga bi omoni pont awa aniki mbata
politicien akimi balanda ye mbango bato nyonso politicien akima pene aponyoka ndenge baloba koponyoka. Tozali le seul pays oyo bakosaka biso neti babebe. Mbula oyo eleka na bapromese oyo ekoya eleki na bapromese tozotayela kaka nzambe. Nzambe akokita te mpo ya kotiela yo mai ya fufu likolo na moto. Ye asali part na ye. Ozali na bomoi, ozali na maboko, ozali na makasi, yo sala ya yo. Il faut totika makambo ya kokanisa te nyonso yali foti ya nzambe te nzambe akosala. Nzambe si asali il faut biso sikoyo tobanda kosala. Il faut tokoma exigeant. Tozali na badroit, toza mpe na badevoir. Nyonso tobibale fo ezala respecte. Moto oyo akomi mokonzi na leta azali mosali na yo. Ntango yo ali kobetela ye maboko ozosala nde buzobala yo moko. Paske mbongo oyo ali kolia eza mbongo ebonga ye ezongela yo, eza mbongo ebonga ye etonga bahopito, eza mbongo ebonga ye kosalisa misala ndeti oyo chef de l'etat ali kosalisa ya gratuité, eza mbongo ebonga ye kosala misala ya ndenge na ndenge kotonga babalabala, kopesa mai na électricité. Wana ezali misala oyo leta ifo asala. Parmi ba mission ya leta, à part kosala ke ba institution ezala, il faut apesa ba service oyo ezali ya première nécessité. Kotonga balabala eza normalement musala ya leta. Ko protéger ba frontière pe bato na nzela ya pe police eza musala ya leta. Kopesa mai na électricité, énergie ezali eloko oyo etambusa mboka. Numéro 1. Soki électricité ezali, mutu akosala chambre froide na nganda jika, akosala chambre froide na bamboko ya musika, bato oyo bazwi mbisi to babomi nyama bakoyeba koya koboma na chambre froide wana. Lobi nango baza na wenze pembeni bakeye koteka biloko wana na wenze. Soki électricité ezali, bana bakoyeba kotanga. Soki électricité ezali, ba inventeur bakoyeba kosala babiloko ya ndenge na ndenge. Soki électricité ezali, tailleur ayeba kotonga ba unité ya production ya mike mike eyeba kosala. Économie nde yango wana. Économie ya mboka eyali teke politicien yibi bambongo ebele. Bon temps bokolela o nani soki nani ala ye kokabela bino mwa bambongo mike mike. Na ndenge oloba komo moko melenge kota en confusion na mutu mosusu aza mpe politicien yango na tiki nazala ye kolobela ye te. Mais yango nde toali komona en général bato bamipesa bakombo ya mototel social, bambongo baakimila bayiba nde yo ozokende su kolela mpo bazongisela omwa muke pena mikuchi nde toakoloba ntango ayeba mike te. Congolais koma mayele, oza na badroit, oza na badevoir. Ngai nazosepela mingi ndenge malebe bato bakomi koyeba kotelemela bakonzi, bayebi kosala pression. Mais sikoyo bato oyo baza liboso, oyo baza neti bapoliticien na baniveau nyonso, ezala na opposition ezala na pouvoir, oyo baza na motema ya malamu ya kotonga mboka, il faut babanda kofocalize to kokangisa ba effort ya pression wana na ba but précis. Par exemple 2024 soki 2023 tozali sikoyo na 2020 élection ya 2023 to 2024 nayebi te mpo na koti na confusion, mais ezali pembeni. Ese tokozela tokoma na 6 mois avant pour tobanda kokanisa il faut tozala na ba témoin. Il faut totala likambo ya CNI. Est-ce que CNI ezali na bato intègre na kati système ni tokosalela? Est-ce que tosalela machine à voter?
est-ce que cour constitutionnel eza na bato intègre to eza kaka bato oyo bayibaki victoire to basala ye confusion nde baozonga lisusu mikolo wana oyo elekaka tellement mbangu tokozela te tokóma à 6 mois à 3 mois liboso ya élection po toyeba kosala nini. Ça se prépare maintenant. Donc bapoliticien il faut bazwa bato basala pression po bainstitution ekoma bainstitution ya solo républicaine oyo osalela mboka. Il faut arrêter de distraire les gens. Ah lelo basalaki boye, ah lelo bazongisaki boye, ah lelo nana aza grand prêtre. On n'a pas besoin de ça. Makambo wana nyonso tu yango te moto ekochanger résultat ya élection ntango 2023 ekoya to te yango te ekochanger vie ya bato. Il faut kobanda kosala makambo ya solo oyo ekotelemisa leta ya solo po tokei liboso totika kodistraire bato. Donc congolais comment vraiment exigeant eloko ya liboso yango wana. Eloko ya mibale na ye naloba ezali koma mayele tika kobomaboma biloko. nakopesa exemple awa nazoloba mosusu ministre ya culture ya tourisme nayebi te soki eza ministère moko soki eza mibale et peut-être ya économie mpe bakoki koyoka ngai baministère nyonso bazali kosala makambo etali tourisme. naza na bachiffre te mais bamboka neti Egypte, Kenya na kati na Afrika ezovivre essentiellement liboso na tourisme. Po bato baya na mboka ezosenga sécurité, donc président azosala en fait sécurité ezali vraiment domaine numéro 1 oyo fallait ezwa le plus ya mbongo na ndenge toza na système na position toza nango sikoyo po ava bapaya baya eloko ya liboso bakotala ezali sûreté na bango, estce bazali na sécurité soki baya na mboka wana. Donc aussi eza bitumba kosala ke bato base sentir vraiment en sécurité. Tozonga ndenge toaka kala koyo otambola na butu à l'aise, okoyo oke okota na kati na zamba à l'aise, ezali eloko eleki important. Et d'ailleurs nakosala restaurant mosusu oyo nakopesa mwa moke makanisi na ngai par rapport à ndenge armée fale ezala. Naza expert militaire te, naza mpe moto aleki na mayele te, kasi nazali na droit ya kopesa avis na ngai soki eza na mwa mayele moke bakonzi balanda. Donc naye koloba likambo ya tourisme, tozali na habitude ya koboma soki mokonzi moko aleki. Toloba par exemple nazosouhaite te nalobi teke ezala bongo. Napesi exemple président Kabila oyo awuti kosilisa pouvoir na ye, atongi biloko ebele mpo na ye moko. Atongi Kingakati, leki na ye Zoe, atongi bahotel ya kitoko na Bakongo, basali babiloko ya oyo ezali mpe babiloko ya bien, mais peut-être mpo na bango moko. Naloba boye, si pour une raison ou une autre eye osalama ke bazwi problème na justice solo bandeti bakangami, tala réflexe ya congolais ya liboso ezali kokita kokende koboma babiloko oyo bato wana batiki. Pourtant ekoki kokoma, nalobi teke ezala boye, nazopesa exemple, ekoki kokoma patrimoine ya l'État. Moto akoki kolongwa poto aye ti na kati ya Kingakati par exemple, abitala esika président Kabila aye kovanda, asali tu afuti mpe mbongo wana ekoti na kesi ya leta. Tozalaki na bisika kitoko ndeti Badolite, esika président Mobutu aye kovanda, basoda na pillage baya baboma eloko wana nyonso. Et ici nazopesa idée na ministère oyo etalimaka batourisme, pourquoi pas koréhabilite ndako wana ya Badolite? Pourquoi pas kobenga bahistorien, kobenga bato bayaki pembeni wana
bazongisa ndako wana batonga so ndako wana parce na oyebisa bino pona nini ebele déjà tant na bibo banyi ogara babona uzoba eza buzoba te. Il faut tozongisa vie pe to désenclaver babisika ebele bisika neti na Équateur nani azotala ngo pauvreté ali ebele mais so okomi na esika neti Gbadolite wana président Mobutu atongaki ville wana mo malamu eza kuti na usine moko ya brasserie wana ba hotel ezali déjà ebele ba balabala ezali donc eza esika moko soki mbongo ekoti kuna ya solo ba réhabiliter des places wana bato uta mokili mobimba ils vont payer de l'argent pour na koya kotala esika wana e bazongisi pe nzoto ya Nkondo Maréchal Mobutu ali moto soit olinge soit oyingie na kati na bato ebele na kanisi eza ndenge wana ata ngai moko pour beaucoup de choses naza fanatique na ye mais kotala pe ndenge mboka ekufi likolo na ye nayinaka ye pe mais eza raison te toluka te ke nzoto na ye eya kozonga na Congo bomemi nzoto na ye na esika azalaki wana basaleli ye mausolée. Voilà des mausolées qui peuvent produire de l'argent parce que bato bakoya kotala bazongisi ndako na ye wana awa tokendaka kotala bandako ba Louis XIV gouvernement employaka bato baentretenaka yango soki eloko ekufi barestituaka yango o ndako etoboki o kiti moko esali neti ebebi bazongisi yango babiloko ndenge azalaki kosalela ti lelo ezali ngai nakenda kotala ndako wana nafuta mbo donc eza badevise ebele ekoki kosala bamilliard na bamilliard epuis ezali déjà esika oyo ezali plus ou moins na espace moko déjà aménagé bahotel ezali baconstruction ezali ebele ya l'état et donc soki l'état akoka kosala ngo bango moko te eh ben eza na bandenge ebele oyo babengi partenariat privé public oyo ekoki kosala eza na bato ebele na baoyo bayiba na baoyo basala malamu baza na bambongo ebele na maboko bayebe eloko kosalela yango te. Voilà des projets oyo l'état na bato bakoki kokota kosala yango ensemble borestaure ndako wana bokoki kosala butuka ekoma hotel ya munene soki borestaure yango na bisika neti Afrique du Sud bato bakokende Afrique du Sud na Sun City nga nakokende kuna chaque année ntango naka na mboka wana bato bavandaka na bahotel oyo eza pembeni mais eza mpe na hotel oyo ya munene babengi le Palais na kati ya hotel wana nakutana na Michael Jackson parce que azalaki copropriétaire ya hotel wana bato ya minene bakoya na basika wana borestaure ndako Mobutu wana ekoki kokoma hotel ya munene donc parti moko bato bavisitaka mais parti mosusu bato balalaka bobengisi bato nyonso bayiba babiloko na ye banzete na ye bachapeau na ye babiloko na ye misusu baya kozongisa yango peut-être bofuti bango mwa mbongo en échange ya biloko wana parce que ezali histoire mobimba ekobungaka te soki tozonéglige babiloko ya ndenge wana tokoavansaka te mpo Mobutu akei makambo nde nyonso ekufa. Qu'est-ce qu'il en est pour mutu neti Kasavubu mpe nga nakoki na Kinshasa na bimi nayebi kuti histoire ya Kasavubu ata moke te. Il faut to retenir histoire toyeba kosalaka histoire ezala toujours vivante tokozongela nini na bamboka neti États-Unis so okiti na Dallas na Washington bala mosusu omwana na kati ya aéroport batia tableau ya munene bazolakisa baesclave oyo ya kala. Pourquoi pas na baéroport na biso c'est vrai toza na souhait batongela biso aéroport ya solo mais na kati ya aéroport ya kokoma badécoration ekozala déjà par exemple bato bakata bamaboko botia bafoto na babola ya munene bokoma moke histoire bienvenue au Congo mboka ya richesse ebele historique ya richesse ya batu richesse ya etc. Boza na mwa bureau mo ya tourisme wana déjà à l'arrivée moto akoki koyeba okende wapi bureau wana eza représenté sur internet donc moto apartir ya libanda akoki koyeba
akokende wapi e baplace akotala na Congo eyali ebele mboka mobimba. Mpo na ngai Congo il fallait vraiment ekoma neti un cahier ouvert oyo eza découpé na bacoin nyonso tu en termes ya étude bayebi mpena bapotentiel nini ezali awa balakisi yango liboso na bato. Écoutez, vous pouvez investir na tourisme awa na awa oyo etali balabala même chose esika leta akokosala te asudire na bato baa na mboka mbongo na cadre ya partenariat privé public bokoki kotonga nzela ya molai bato batie mbongo na bango bosali kompagnie moko ya péage pendant 20 ans bato bafutaka bao bainvestisa mbongo na bango bazwi badividende na bango et puis après 20 ans ezongi ya leta azongeli yango. Eza na baprojet nga nasala na projet moko ya nazoloba mpo na ngai moko te mais eza mayele tozopesana. Nasala na projet moko na République d'Irlande ekota à peu près 630 millions d'euros oyo tosala mosala ndenge wana. Totongi pont moko ya monene ya 430 mètres bapont ezalaka bakable esimbi yango eza nde suspendu likolo na mai, Cable State Bridge. Totongi banzela ebele bapont ebele, ça coûte à peu près 630 millions. Et mbongo wana ezalaki kompani moko ya bulele esangela mosusu ntango naoloba bato batia mbongo eza teke moto aye ke ngandi natie mbongo bokoma nkombo nanga te. Nazoloba bosali kompani ya monene oyo ekozwa bambongo ya bato wana einvestir yango e soki esili epesi management ya projet yango entretien et tout ça na kompani mosusu oyo ekomi kozongisa badividende na kompani wana na bato basenregistre na kati ya kompani wana. Donc na ndenge wana bato mosusu bakokoma na richesse ya libela na bamboka wana olea kosala ndenge bato balobaka babotolaka bambongo nayebi te justin kosala ndenge nini. Peut-être bakoki kobotola mbongo ndambo mais batika peut-être bato baa na bambongo baoccasion ya kosala bamisala ndenge wana emboka etelema en un rien de temps tokomona banzela etelema tokoki kosala yango ata mpona makambo etali baklasse toleki to réfectionner campus. C'est vrai, c'est bien, mais est-ce que babâtiment toa na bwala ekoki tokobenga bakompagnie ndeti bato bamelisaka masanga babralime tout ça olia recréer basolar olia recréer bato basala ntina te. Voilà une occasion bozwi mpe mbongo ebela bokotisa mbongo ensemble tosala baprojet oyo tobongisa baklasse totonga baklasse ya sika na cadre ya partenariat privé public. Boloba kuna bralima kozwa mbongo la edeni ebe eza na bamoyen ebele na bamboka mosusu tomona baloba bakompani ya ndenge wana babi au lieu que bozwa mbongo na bino oyo bofutaka taxe bofuta yango taxe te. Biso tozala baprojet oyo eza mesuré quantifié baprix d'abo ezali à peu près boye. Donc mbongo ngo ofuta na taxe mpona mbula oyo mbongo yango mpe mingi ebunga nango na bapoliticien. Kamata mbongo wana yo bralima saelanga projet oyo nalingi namona campus ya Kinshasa, nalingi namona IBTP, nalingi namona esika boye botonga biloko oyo toa nango besoin. Tozala besoin ya réfectoire ya solo, tozala besoin ya salle ya expérience ya solo, tozala besoin ya biloko ya boye basala déjà ba plan et tout bapesi na bakompagnie wana. Avantage eza nini? Bango bafuti taxe na bango na mo na baprojet wana eza baprojet oyo ekokubela libela te ekomultiplier bambongo ke yaki 100,000 ekomi 1 million mpe ekomi 2 millions ezosilaka te mpo bato baoyiba te. Soki opesi kompagnie ya ndenge wana kompagnie wana akozwa un sous-traitant oyo asalamaka baconstruction e akoveye na projet malamu na prix oyo esengeli e projet wana ekosalama en réalité.
Donc c'est des compagnies qui auront payé taxe na bango na kati ya misala. Nde boye ba compagnie ebele ba biloko eza ebele awa. Il faut osala ba biloko ba mboka oyo etelemi esi esala liboso. Nde ba salaka pende. On ne réinvente pas la roue. Il faut kosala ba makambo bato mosusu esi basala. Donc toza na moyen totelema congolais comme exigeant, congolais comme mayele na niveau nyonso ozali. Ah, j'ai ramassé tout le monde. Mais na lobeli mingi ba o ba na likolo na bakonzi. Totika oboma biloko. Totika kosala de moto soka leki to bosa na ye to boma nyonso. Totika kosala ye moto to ebi ayibaki mbongo aluka okima akena mbongo alibanda. Soki tokoboto lenda mu d'accord, mais topesa pe occasion bakotisa bambongo na baprojet ya minene. Nakanisi na Angola, gouvernement Angola asali bongo moke. Na soki boye pona lelo, masolo osolo eza ebele, mais ntango eza moke. Pe nakoki koretenir attention na bino pona libela te. Oh, bazala ba suggestion ba idée mosusu, vous êtes vraiment les bienvenus. Oyo ezali netoloba ezali émission te, mais toali kosolola. Naza pe na temps kosala yango mikolo nyonso to te, mingi ezala na weekend nde soki nazwi occasion boye tosololi toposte na internet. Bandeko bomeka kokabola, bomeka kosabone na chaîne YouTube. Nyonso to yali kosala masu chaîne YouTube partout sur na ministry. Bo kabola, bo s'abonner, bo pesa pe ba commentaire pour ete to yeba kosolola davantage. Merci to suki boye, bo za malambi sika